Parce que Libala a une réalité belle. Yo le loco kondima ko parine bato o parine bato. Ozana une expérience té. O kotina Libala sali kaka une année, o kotina Libala sali kaka 2 ans bande ko baye parine biso. O kutani na ona makama ya Libala té. Yo ko parine bato o kote ya bango nini. Expérience nini o yo ko la kisabango. Ezali malamu grâce pe ezali. Mais il y a des choses o ko makana kati na Libala. Tango mosusu moni bato ba parine bato ba ko kite ko surmonter ba épreuve oyo ekomela kabango na Libala okomona ete bato ba parinaki bango moko bakoki kozala modèle na bano bango ba pariné koko so ekoteli bango crise ekoti na kati na Libala basali nini ba divorcé ba kabwani Libala epanzani pour dire que bozalaki vraiment modèle té na bilenge oyo bayaki kopesa bino confiance yango esengeli ete moto oyo ba ko solliciter yo ozala parrain esengeli omiye ba ete na sala makoki ya kosunga bilenge oyo bazako kota na ndela na Libala. Est-ce que mikakatano ekomela kaona kati na Libala yo moko ozalaka a mesure ya ko faire face nango ozalaka a mesure ya kozwa solution pe lolenge nini yo tambusaka Libala na yo est-ce que tango ba probleme yak tango mikakatano yaka oyebaka na kosonga epai na Nzambe po apesa yo makoki ou bien ozalaka moto na kanda ya koluka divorce. Soki yo obengami parrain ozali ko recourir na solution ya ko divorcer alors bana o ba pesio confiance conseil nini yo koki na ko pesa bango yango to lobi ete pourquoi pariner un mariage ko pariner mariage estengeli ozali ko pariner yango pona ko sunga pona ko encadrer pona ko ta équilibre na vie ya ba bilenge oyo ba sepeli ko kota na Libala ko sunga bango na moral na bango ko sunga bango sur le plan financier ko sunga bango sur le plan physique ko la kisa bango lo lenge nini ba ko fi ko vanda na kati na Libala po ete na kati na Libala na bango équilibre ezala pe bazala babala ni malamu oyo bato mosusu pe ba ko envier bango parce que bazali encadrer na bino ba parrain. Yango tolingi koloba toujours na cadre ya ki parrainage. Motuna mususu tokoki kotuna na pokwa na lelo. C'est quoi un parrain de mariage? Nani oyo azali mobateli ou bien mosimbi na Libala. Tolobi ko parriné ezali vraiment cérémonie. Oyo esika batomi balé. Donc ba couple mi balé. Oyo ba sangani bandimi ko sangaje na likambo oyo etali Libala ba parrain pe babalani eloko nini na kati na bango elekaka na tango ko pariné ezali eloko nini ko pariné ezali moment oyo cérémonie oyo esangisaka bato mibale ba parrain pe ba marié yambo na nyonso ezali komema d'abord relation kati na bango. Ezali comme ma relation kati na bango. Yango to monaka bato mosusu baza famite, mais tango bakutani kati na parrainage, bakoli lisusu makasi e komi vraiment lokola famille. To mona pe na kati na ki parrainage bato ba parrain ba parrainer couple moko boye être fiel na bango azui problème fiel na bango azui problème akufeli mama marraine alongwe uta na mboka ya poto na likili ya poto aye ko accompagner Fulel naye oyo akufeli mama et la ki si ete relation oyo ezali ko ko umela kati na ba parrain na ba fiel na bango ya mariage ezali relation oyo ememaka bango ko koma lokola famille to mona pe ezana ba parrain belé basalela pe ba bana na bango ba parriné to ko benga ba fulel na bango makambo pe minene oyo esunga bango pe bakende liboso to comme pe ba fulel ba oyo ba parriné bana oyo ba parriné na ba parrain wana ba sungi pe ba boti na bango ba parrain na bango ko le même ba bandeko na bango na kati na libota donc tozali komo na na kati ya bosangani oyo ya ba parrain pe ba fulel ezali na bolingo moko na kati oyo Nzambe ya matisaka yango ko kende kaka na lombango mbango te ko boya pe na lombango mbango te tata mama yo ezali wana bilenge ba sepelaka na yo bazo mona comportement na bino ezali malamu bakoki ko ya bakoki ko approcher bino pona kosenga ete bomeka kosimba bango na Libala ezana bana mingi bilenge mingi bazali pe kozwa deception ba yekoluka ba boti mususu ba parrain bango mona ba boti wana ba refuser demande na bango ezalaka vraiment malamu mingi te parce que na kati na wana ezali kaka te yo parrain ozali kosunga tozomona pe ba fulel ba kope kosunga HP Media, la chaîne qui vous édifie.
Bonsoir, fidèles téléspectateurs, vous tous qui nous suivez de partout, nous vous saluons au nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Topé si binombote na pokwa na lelo balandignon son ya émission téléfemme tika été nzambalo la apambola bino tolinga kabino mingi ndenge bino pe bolinga ka biso mingi tozana esengo ya kozala susu na pokwa na lelo liboso etando ike na bino pona kolobela na tina na émission na bino téléfemme téléfemme elongo na présentatrice nango mama pasteur Noëlla Mungenga Chimanga. Naza kopesa merci na balangi na biso nyonso oyo batala kabiso oyo bazwa momisano ya kotala émission na biso téléfemme. Émission na biso téléfemme, émission na bino elekaka chaque dimanche à partir ya 19h pe rediffusion nango ezalaka chaque mercredi à partir ya 14h30. Tika nzambe apambola bino toza reconnaissant moi et mon époux. Tozo remercier bande konyonso oyo bayebaki na ko assister biso tango likama ya liwa eswa kibiso na perda ki belle mère nangai mama Charlotte pe a son âme oyo tika kibiso uta le 4 octobre plutôt tika nzambe a yamba molimo na ye na kimia pe to pesi bande konyonso oyo ba assister kibiso moralement, spirituellement, financièrement, tika nzambe ya lola apambola bino wana ezalaki reconnaissance na biso ngai mama Noëlla Chimanga na mobali na ngai pasteur Pierre Chimanga tolinga kabino mingi ndenge bino pe bolakisaki bolingo na bino epai na biso tika nzambe apambola bino. Na poko na lelo toza lisusu ensemble pona kolobela na tina na lisolo moko oyo ezali pe malamu. Yambona nyonso tolingi toyebisa ndeko mwasi moko oyo aza komitungisa parce que ezali na livre moko oyo na eko talisa bino na pokwa na lelo livre oyo ekomami na tina na gratitude éternelle ezali livre oyo mosali na nzambe pasteur mama Sarah Hortense Tshibambe ye aibi kokoma mukanda oyo akomi livre oyo parce que il y a beaucoup oyo ye alekisi na vie na ye eza na kati na livre oyo yango na zoyebisa ndeko moko peut-être tu te sens rejeté, tu n'avais plus de l'importance ni dans ta famille ni dans la société na kosenga yo oluka livre oyo oluka yango osomba yango eza vraiment une bénédiction pour plusieurs. Et ça vraiment une consolation pour plusieurs, poussée par le Saint-Esprit, la servante de Dieu, maman Sarah Hortense Tshibambe, a écrit. Elle a écrit sur sa vie, elle a écrit sur son expérience, elle a écrit sur tout ce qu'elle a traversé tout au long de sa vie et ce que Dieu a fait dans sa vie et dans son mariage. Vraiment, c'est un bon livre, Oe Sengeli. Yonangai tozala na yango. Livre oyo tozota la gratitude éternelle oyo na anglais babengi eternal gratitude. Eza déjà disponible na Amazon. Yo oyo zala na ba recherche na nzela ya YouTube na nzela internet. Soko koti na Amazon okokuta déjà livre oyo éternel gratitude. Na français tobengi gratitude éternelle. Et ça déjà disponible na Amazon. Na Kinshasa pe na République démocratique du Congo, vous trouverez ce livre plutôt sur l'adresse de Losambo, Losambo numéro 1 bis dans la commune de Kitambo. Dans la commune de Kitambo, et sika bokuta livre oyo et sengeli vraiment bosomba yango ezali malamu pona bato baza désespéré. Eza malamu pona bato ba perdaki espoir, eza na malamu mingi pona ba oyo même bazo traverser ba moment dire dans leur mariage. Ce livre vraiment ekosunga yo po oyo ba kotonga lisusu kondima na yo. Donc pour tout contact bokoki kobenga na numéro oyo 09 92 42 63 96 09 92 42 63 96
boko benga na numéro oyo ata esika nini ozali ozana besoin nango bako ebisa yo comment okoki kozwa ngo po ozala na yango ezali malamu vraiment. J'ai dit bien, poussé par le Saint-Esprit, que la servante de Dieu Hortense Sarah Tshibambe aille à écrire ses livres. Elle est mariée, servante de Dieu. Son mari, c'est papa Xavier François Tshibambe. Nous saluons à passant. Zambé Apambola Bango. Vraiment, 10 livres où ils sont disponibles. Dans l'adresse Otope Sibino, au Kokozango. Na internet na Amazon ezali déjà talango malamu okokipe kozwango na avenue Lusambo numéro 1 bis na commune ya Kitambo ou bien okoko benga na numéro oyo 09 92 42 63 96 okozwande ko oya kosunga yo po ete ozwa livre oyo tango yo kotangango okozala vraiment consolé. Vous allez vraiment édifier. Vous avez peut-être un problème. Vous avez un problème. Vous avez un problème. Vous avez un problème. Vous avez un livre. Vous avez vraiment édifiant. Et vous avez dans la foi. L'expérience avez un livre. Livre. Vous avez un vraiment, c'était un moment fort. Vous avez un livre sur les livres de la servante de Dieu, Maman Sarah Hortense Tshibambe. Si tu as été Nzambe Apambola, yo yo benga yo yo luka. Ata par mon numéro, tu peux nous appeler au kozwa livre. C'est vraiment important aux alanango. Kozala te lokola mokili balobi soko lingi obombela congolais bomengo tia na kati ya mukanda. Wana nga na ndimaka ngote parce que na yebi ba congolais balinga koyeba mingi. Donc somba livre oyo benga zwa contact. Zwa livre oyo zala nango eko sunga yo vraiment ezana makambo malamu makambo kitoko mingi oyo mama Sarah a bombeli biso na kati na mokanda oyo tika ete Nzambe a pambola mama Sarah Hortense Tshibambe esika zali topesie grand coucou Nzambe a pambola ye pe libota na ye mobimba. Na pokwa na lelo tolingi tolobela sur un thème oyo eza ko poser problème na environnement na biso. Temo tolingi tolobela lelo ezali likolo na parrainage. Ezali likolo na parrainage. Toyebi ke Bible elobi na biso na mokanda na Hébreu chapitre nango 13 verset 14. La Bible nous dit ceci: que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Wana mokanda na Nzambe. Que le mariage soit honoré de tous. La Bible recommande aux jeunes gens de se marier. Eza malamu bilenge baba la parce que yango ezali volonté na Nzambe. Mais nini oyo tozali komona na balibala ni toa balibilenge oyo balingi kokota kati na libala bazalaka toujours na posa ya kozala na mosungi oyo tobengi ba parrain. Yango tosepela ki na poka na lelo tolobela likolo na parrainage. Likolo na parrainage. Ndeko na ngai ozotala ngai oza na posa obala. Oza kobungisa o ezali libala na yo okozala pe na besoin ya parrain ya ba parrain bandeko oyo bakoki kozala pembeni na bino yango esengeli koyeba pona nini parrainage. Parrainage totangi na babuku oyo ya bato mayele tokoki koloba na dictionnaire balobi na biso parrainage ezali qualité du parrain et de la marraine. Ezali qualité ya parrain pe marraine. Donc parrainage ezali bato oyo bazali d'abord qualifié. Tant tozomona qualité, tozomona qualification. Parce que moto oyo esengeli a parriné, esengeli azala moto oyo azana ba qualité. Ezala mwasi, ezala mobali. Bilenge bozuta la biso na poko na lelo, esengeli koyeba ke yambo na yo kozwa moto oyo akoki ko lengela yo ou bien ko sunga yo na kati na libala esengeli azala na ba qualité. Eloko nini to bengi ba qualité? Ba qualité kati na moto ezali moto oyo yo o confier vie na yo parce que libala ezala ba réalité ebele tokoki koloba
libala toza kolobango mingi na émission na biso téléphone libala ezalaka kaka fait otozo salaté lokola lelo bilenge baza kolinga kosala libala oyo babengi le mariage de rêve basala ngo bisika o babongisi bisika ya malamu bilenge bazali ko engager beaucoup de dépenses pour na kosala libala mais toza komona pe na kati na vie quotidienne que balibala mingi oyo bilenge na biso bazali ko bala na ezali ko umela te yango esengelaki na biso tolobela likolo na kiparinage parce que tolobi ete moto oyo asengeli ko benga ma parrain to marraine esengeli azala moto oyo azali qualifié c'est-à-dire azali moto oyo azali quand même na lolenge ya malamu ya ko vanda na yango pe lolenge ya malamu ya ko bika na kati na libala na ye ye moko soki azali d'abord témoignage pe na kati na libala na ye akoyeba na kozala vraiment moto malamu to mosungi malamu na bilenge oyo bako pona bango bazala lokola ba parrain na bango toza pe kolobela ke tango moto azali na posa ya parrainage azali pe komona lisungi lisungi na lolenge na yango nyonso tokoki koloba soutien dans tous les plans soutien moto akoki kolinga kopona mo sungi na bango to parrain ya libala soutien esengeli ezala soutien sur le plan spirituel soutien sur le plan matériel soutien sur le plan physique soutien sur le plan financier donc ndeko nangai yo oyo osepeli kozala parrain to ndeko azali koya epai na yo kosolicite ozala parrain il faut ko s'attendre na soutien moko likolo na bilenge oyo baye pembeni na yo mais ya liboso na yambo tozali koloba ete bilenge oyo basepeli kozwa ba parrain to basungi na kati na libala tozali kolobela bien esengeli bolanda biso parrainage du mariage tozolo bate parrainage ya concert parrainage ya spectacle moko boye parrainage ya loko moko boye mais plutôt toza kolobela likolo na parrainage du mariage ndeko oyo esengeli na ye kozala parrain to marraine esengeli ozala ndeko oyo ozali qualifié parce que kati na yango toza komona ba abi ebele oyo alengela mite to oyo abongisa mite aza kokoze vraiment makama na kati na mabala oyo bango bazali ko pariner yango esengeli yo ndeko ozali kopona moto po ayeba na koparine yo esengeli opona moto oyo azali na bakalite esengeli opona moto oyo azali qualifié po ete yo na kati na libala na yo bozala ndakisa na bango yo na kati na libala na yo bozala baexemple na bango mais soki oponi moto oyo azali qualifié te ekozala pasi makasi na kati na libala na bino po ete bosungama malamu kino nzambe akoyeba na kosukisa bala na bino pe tolingi koyeba lisusu wana ndeko oza koluka parrain to ndeko oyo po olingi opariner libala mosusu libala ya bilenge oyo bayokani babalana tozomituna motuna oyo ya koloba pourquoi pariner un mariage pourquoi pariner un mariage mpona nini esengeli na biso ubie na bino kopariner mariage balobi ete baparrain bazali bato oyo bazali kosunga donc kolinga koparine mariage ezali liboso koyeba kosunga babalani oyo bazali kokota na libala mbala na liboso cela veut dire yo oyo obengami parrain yo oyo oza kolinga koparine yeba ete oye na vie ya bilenge oyo balingi kobala mpona kosunga bango kosunga bango na batoli ya malamu kosunga bango na bizaleli ya malamu kosunga bango na bakokoso oyo ekoki kokoma kati na bango mpe esengeli na yo kosunga bango mpo ete bazala ekilibre mpona komema ekilibre kati na couple na bango toyebi ete libala ezalaka malamu mai libala ezali mpe na mikakatano ebele na baoyo batongami te na baoyo bazali ensegne te na kati na mabala na bango baza kokutana na mikakatano ebele lelo tozomona bilenge basi mibali baza kobala na bamosusu baza komona libala ezali kaka nalati alliance ya monene nalati voile ya chair na loue sale ya chair na ke libala mpona kosepelisa mobali na ngai na ke libala mpona kosepelisa mwasi na ngai na ke libala mpona makambo ebele mai libala ezali na barealité ebele oyo okoki kokutana nango na kati libala dans le mariage ya pas que de rose ndenge tolobaka
dans les mariages il y a des épines aussi. Alors pour que moto abala et sengeli azala moto oyo azali préparé yango mona ka kebilenge ba pusanaka et pa ya bato oyo bazali na expérience ba oyo bazali qualifié pour la koluka lisungi lisungi ya liboso ezalaka lisungi ya kote ya bana oyo bazali kokota na mabala po ete balenge na mamala pamba te soki balenge na mi mala mute nde yango toza komona ete na kati na ba couple belé ba couple za ko umilate okomona bilenge babalani un mois après bakabwani okomona bilenge babalani une année après bakabwani okotuna bango peut-être problème au bakabwani li ezali vraiment et loko moko eza même kutu na importance te mais tellement batonga makite tellement bayeba kimingite bakoti na libala bakatisa ki libala ezali kaka sexe libala ezali kaka kolia kolala or dans réalité les mariages ezali déjà une société et sika bato basangani bato mibale basangani pona koluka koyeba ndenge nini bakolengela boye ya bénédiction nzamba pesaka o bazali bana lolenge nini bakoyeba na kuankadre bana wana pe lolenge nini bakoyeko sala ke bomo ya bilenge wana ezala malamu yango bilenge bazali kobongisa mabala esengeli balengela ma yango tango bazako luka kolengela ma bazali ko recourir na ba auto bengi ba parrain yango tolobie te parrain tango baye bilenge baye pa ina yoko senga yo ete osunga bango kati na libala ya mbona nyoso esengeli ozwa ta ya kuankadre bango ko encadrer bango ya kotalisa bango experience oyo zali nango ya kotalisa bango o nini yo ndenge ozali koleka na kati na libala yango to sepela kamingi moto oyo esengeli abenga maparin moto oyo esengeli alanda kosunga kosimba babalani esengeli azala na experience moko na kati na libala na ye parce que libala ezali na ba réalité belé yo le loko ko ndima ko pariner bato o pariner bato ozana une experience te okoti na libala osali kaka une année okoti na libala osali kaka 2 ans bande kobaye parine biso okutani na ona makama ya libala te yo ko parine batu okote ya bango nini experience nini oyo ko lakisa bango ezali malamu grâce pe ezali mais il y a des choses oyo ko makana kati na libala tango mosusu moni bato ba parine batu ba kokite ko surmonter ba épreuve oyo ekomelaka bango na libala okomona ete bato ba parinaki bango moko ba kokiki kozala model na bano bango ba parine koko so ekoteli bango crise ekoti na kati na libala basali nini ba divorcé bakabwani libala epanzani pour dire que bozalaki vraiment modèle te na bilenge oyo bayaki kopesa bino confiance yango esengeli ete moto oyo bayeko solliciter yo ozala parrain esengeli omiye ba ete nazala makoki ya kosunga bilenge oyo baza kokota na nzela na libala est-ce que mikakatano ekomelaka yo na kati na libala yo moko ozalaka à mesure ya ko faire face nango ozalaka à mesure ya kozwa solution pe lolenge nini yo tambusaka libala na yo est-ce que tango ba probleme yaka tango mikakatano yaka oyebaka na kosonga epai na nzambe mpo apesa yo makoki ou bien ozalaka moto na kanda ya koluka divorce soki yo obengami parrain ozali ko recourir na solution ya ko divorcer alors bana o bapesi yo confiance conseil nini yo koki na kopesa bango yango tolobi ete pourquoi pariner un mariage ko pariner mariage esengeli ozali ko pariner yango mpona kosunga pona ko encadrer pona ko tsa équilibre na vie ya ba bilenge oyo ba sepeli ko kota na libala ko sunga bango na moral na bango ko sunga bango sur le plan financier ko sunga bango sur le plan physique ko lakisa bango lolenge nini ba ko fiko vana na kati na libala po ete na kati na libala na bango équilibre ezala pe bazala babala ni malamu oyo bato mosusu pe ba ko envier bango parce que bazali encadrer na bino ba parrain yango tolingi koloba toujours na cadre ya kiparrainage motuna mosusu tokoki kotuna na pokwa na lelo c'est quoi un parrain de mariage nani oyo azali mobateli ou bien mosimbi na libala tolobi kopariner ezali vraiment cérémonie oyo esika bato mibale donc bacouple mibale oyo basangani bandimi kosangager na likambo oyo etali libala ba parrain pe babalani eloko nini na kati na bango elekaka na ntango kopariner ezali eloko nini kopariner ezali moment oyo cérémonie oyo esangisaka bato mibale ba parrain pe ba marié yambo na nyonso ezali komema d'abord relation kati na bango ezali komema relation kati na bango yango tomonaka bato mosusu baza famille te mais ntango bakutani kati na parrainage bakoli lisusu makasi ekomi vraiment lokola famille
tomo na pe na kati na ki parrainage bato ba parrain ba parrainé couple moko boye être fuel na bango a zui problème fulène na bango a zui problème a koufeli mama marraine alongwe uta na mboka ya poto na mikili ya poto aye ko accompagner fulène na ye oyo a koufeli mama. Et la question était relation aux alli ko ou mais la kati na ba parrain na ba fiel na bango ya mariage les alli relation et ouais mais makabango ko comme aloko la famille to mona pe ezana ba parrain belé ba sale la pe ba bana na bango ba parriné to ko benga ba fiel na bango makambo pe minene oye sunga bango pe ba kende liboso tout comme pe ba fiel ba oye ba parriné bana oye ba parriné na ba parrain wana ba sungi pe ba boti na bango ba parrain na bango ko le même ba ndeko na bango na kati na libota donc to sali komo na kati ya bosangani oyo ya ba parrain pe ba fulel ezali na bolingo moko na kati oyo nzambe ya matisaka yango ko kende kaka na lombango mbango te ko boya pe na lombango mbango te tata mama yo zali wana bilenge ba sepelaka na yo bazo mona comportement na bino ezali malamu bakoki ko approcher bino pona kosenga ete bo meka ko simba bango na libala ezana bana mingi bilenge mingi bazali pe kozwa deception ba ekoluka ba boti mususu ba parrain bango mona ba boti wana ba refuser demande na bango ezalaka vraiment malamu mingi te parce que na kati na wana ezali kaka te yo parrain ozali kosunga tozo mona pe ba fulel ba kokupe kosunga ba fulel ba kokupe kosunga ba kokosunga bino pe kosunga mabota na bino pe kofunga na lisusu o ezali lien na kati ya boye ba nina bino bokoko koma kutu koleka pe ba mabota bakoko linga bino pe koleka même kutu même bano bino boboti parce que ko parine bana wana ba fulel wana bakoma kalokola bana parce que bazozo bino lokola ba boti bazana bosenga na bino na tango na makamo na bango nyoso to mona ka même moboti o ya boti mwana ya mwasi to moboti ya boti mwana mobali ya koko zanga makokipe même ya kokota na chambre pour na kopesa conseil na bilenge bana na bango babalani mais yo parrain ozana makoki ya kokota ya kotalisa bango lolenge nini bakoko fana na mbeto lolenge nini bakoko fana na chambre lolenge nini bakoko zala bisika nyoso kati na parrain tabou ezala kate to mona ka parrain bazana monopole ya makambo ebele kosolola na bano bango bazali koparine yango tozolo baete tina ya koparine ezali kaka koparine te pour que yo sunga ezali pe relation malamu oyo bozali ko entretenir entre les deux familles ou les deux couples oyo bakutani pona kosangana na tina oyo etali ki parrainage yango tozali koyebisa kaka na bandeko oyo basalaka mwa refi na bilenge oyo bazali ko approcher bino mpona kosenga loboko ete bosunga bango ezalaka malamu boye bakosunga bango me toza kosenga ete na bilenge pe bao bazali koluka ba parrain boye bakotala ete nani oyo okoki kokende kopusa na pembeni po ete azala parrain na yo yango tolobi kati na yango ezali vraiment soutien moko makasi soutien moral oyo ete salaka ete ba règle ya intégration eumela kati na ba famille oyo nyonso mibale lolenge tolobi famille ya ba fuel bakoti na kati ya famille ya ba parrain famille ya ba parrain bakoti na kati ya famille ya ba fuel donc ezali vraiment eloko moko malamu oyo esengeli kolinga pe kofungwa malisusu makasi donc ezali libota pe ezali ebandeli ya libota ya sika oyo nzambe apermetaka ete boyoka nywana efungola lisusu makambo minene boyoka nywana emema pe mapamboli mpona ba parrain emema pe ba mapamboli mpona ba fuel yango tozali toujours kokoba na tina na oyo etali kiparrainage na biso na makambo nyonso toyebi ke abi ezangaka te parce que eza na bandeko ebele babengi nga balobi mama noela okolobela likolo na kiparrainage voilà ya beaucoup des abis toza komona ba parrain mosusu moto a parrainé couple parrain akomi kobima na fiel na ye marraine akomi kobima na fiel na ye donc eza pena malamu te makambo ekobo ekoti na kati ya kiparrainage okomona moto azwi parrain kaka makango oyo azalaka na ye liboso ndake kozwa ye mpo aya koparriné bango makambo ebele pena ya mabe ekoti na kati ya kiparrainage yango tozali meme kobanga kutu koya koluka koparriné ou bien koya kokota kosenga bato ba parrainé tolingi koyebisa bandeko oyo ete na esika mbuma ya malamu ezali mbuma ya mabe pe ezangaka te makambo oyo bolobi pe botuni nga ezali bosolo tomoni yango pe na kati ya Kinshasa makambo oyo kosalama ete parrain aparriné libala parrain akomi kobima
na fuel na ye a botisier kutu na mwana ezali makambo malamu te ezali ko sepelisa même nzambe te parce que bible totangi na mukanda na hébreu chapitre 13 verset 4 bible lobi que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal soit exempt de toute souillure tant yo parrain oyé ko sunga bilenge oyé bakoti na kati na libala yo komi kobima na mwana ya mwasi to na fuel na yo komi kobima na ye kino koma ti na phase ya kobotisa ye alors mwana ya mobali otiki ye wapi tolini ni oyé ko makati na libala wana ezali malamu penza te tozali kosenga na ba parrain bande ko baka kosunga bilenge na kobalana en tout cas papa soki ozali na molimo ya ekobo ekosengela vraiment senga nzambe asunga yo po ezali malamu te ezali bosoni vraiment toza komona na kati na capitale toza komona ngo de partout aussi na monde entier déception ya ba parrain vis-à-vis ya bana oyo baye ko kosenga bango loboko ete basunga bango na libala parrain yo baye ko pona yo marraine baye ko pona yo okomi ko lula lisusu mwana oyo eko parine ya mobali okomi ko kabela ye bambongo okomi ko sombela ye motuka okomi ko bima na ye okomi ko tialwa na kati ya ndako ya ba couple oyo boye ko sunga ezali vraiment malamu te ba parin to bengami to sunga to sunga pouvike bilenge o bazali kokota na libala sika bazala na experience bazala pe na témoignage ngana koko lo babiso na couple na biso ngana papa Pierre Chimanga nzambe asali biso ngolu na 20 ans de mariage na biso to sali to pariné déjà au moins 13 couples ezali na mibale baza déjà na nzela bazali kolanda biso ezali pona komiku misate mais ezali vraiment une responsabilité tango bilenge bazali ko approcher ose ke ba monika tina bino eloko moko ya malamu c'est une responsabilité esengeli bo sunga bango pour que bilenge wana pe bako maloko la bino mais yo bilenge ba eko senga bino loboko bo soutenir bango papa okomi kobima na fiole na yo mama okomi kobima na fiole na yo eza kosala vraiment malamu te wapi kobanga nzambe kati na libala wapi kokebisa mbeto ya libala ezala suye te bino ba parrain boye susu kosuye mbeto ya libala eske tozali kobanga ke mokeli azali komona makambo nyonso ete nzambe na likolo azali komona makambo nyonso ndenge naza koloba emission oyo peut-être yo parrain oza na rendez-vous na fiole na yo po bobima na ye yo marraine oza na rendez-vous na fiole na yo po bobima na ye ezali malamu te tobanga kanda na nzambe tobanga kanda na nzambe tango bilengo bazali kopusa na pembeni na biso tozali baboti ete tosunga bango tomemia bo moto na bango to respecte libala na bango tozala benediction mpona libala na bango eke tokende kozala vraiment une malédiction une grande malédiction au sein de nos jeunes frères et sœurs baza kosangage na libala ezali malamu te ezali malamu te ndeko papa oyo ozotala ngai ndeko mama ozotala ngai ozali kati na makambo oyo tika ete nzambe asala yo ngolu ezali kohonore yo te ezali kohonore yo te ezali lisumu ozali kosala nzambe alola akotika yo bongo te ezali malamu te sunga bilenge oyo bayeba kobatela fidelité na kati na libala na bango sunga bilenge oyo bayeba kose konfie balinga na bolingo ezala kati na bango bazala na confiance mpe bino baparrain bozala bamodele mpona bango yango vraiment likambo oyo tokokai koloba mpe kopesa eyano na bandeko oyo bazali kotuna biso bamituna oyo yango tolingi koloba nani oyo akoki kopariner mariage ndenge na introduction na ngai naotaki koloba esengeli moto oyo abelemi mpona kopariner mariage ezala kalifie yango tomonaka toujours na approche ya mariage bilenge basi bilenge mibali bazalaka toujours na tendance ya koluka couple moko asunga bango mais eza mpe na bilenge mingi tokoki koloba esengeli koyeba ntina nini ya kopona parrain oyo bakoki kosunga bino na libala tozomona lelo bilenge ya lelo bazali komona mingi oyo ezali materiel bazali kosible mingi oyo ezali materiel yango bambeba wana mpe ezali kokoma mingi kati na bamabala okomona jeune couple balingi basangage na voie ya mariage mwasi aza koyebisa fiance na ye ote ngai nasepelaka na couple wana omoni te mobali na ye azaka na mbongo omoni te baza na mbongo baza famille moko bayebani baza na mbongo tokende kozwa bango mpo bapariner biso non nalobi kaka te bandeko nyonso oyo bazali na mbongo bazali na makambo ya mabe to na misala ya mabe te ezali bongo mpo soutien na bango mpe financiere
soutien à bango pe financier plutôt et koza la malamu pour na réalisation à libala Bobele, Azalina le polygame, Aza parrain, Azana Bama Kangwebele, Aza marraine Oyo, Azana Misale Amabe, Aza marraine Oyo, Azana Babiti de Mabe, Oke Kaka Kozoye, pour Azana Mbongo. Ibisanga Tolini ni Oyo, Akoya Kopesa, Epa Inabino. Tolini ni Oyo, Akoya Komemela, Epino Nakati, Na Nibota, Nabino Bino, Bokoti Nakati, Nanjela Yasika Yanibala. Est-ce que Mosolo Yokiko résoudre un problème? Mosolo Yoko Mema Kimia? Tant Oza Komona, couple wana bazana mbongo mais efande lina bango ezali malamu te elenge mwasi elenge mobali kolanda mbongo te parce que bao balanda mingi mbongo balobi mbongo ezali malamu mais esengeli mbongo ezala serviteur na yo mais ezala maître na yo te tango mbongo ekomi maître na yo ekomi mwana banzela ya mabe ekobungisa yo pe nzela yango tozomona a cause ya mbongo lelo pe infidélité koti mingi na kati ya mabala tozomona yango mobali mususu azaki na mbongo te abandai kozwa te mais de fait kakomi kozwa mbongo akomi koluka kokende ko experimenter ba vie oyo abandai ko envier wana tango azaki na mbongo te mbongo ezala serviteur mais mbongo azala maître te poso ki mbongo akomi kokonza yo akomi mwana bisika oyo ekoki kosala ke o perdre même vie na yo tozolanda na ba réseaux sociaux tozomona makambo ebele mbongo mobali azali marié akomi na mbongo akomi kozwa ba chéri par ci par là akomi kokende ko mena par-ci par-là, Nadela n'a pas la maninga, mais aucun lien pezou à batelier poison, à koufi, à tiki bon, à tiki bon. Tout ce monde a ma cambonio sur Oyo et Zali Malamute. Yango biso ba parrain, Oyo to benami ba parrain, tango toza koya ko souna bilingo baza ko kota na kat na libala, ko tali sabango, lo lengeni yo bango ko kovanda na kat na libala. Atako mbongo yé, il faut moto aïba ko maîtriser, azala na maîtrise yambongo. Yango maîtrise de soi ezali moko ya fruit de l'esprit moto aza la maîtrise ya mbongo te ekozala pasi ekozala pasi soki mbongo akomi ko guide yo akomi mayo mbango vraiment na liwa soki abemi yo na liwa te akoki komemela yo ba dega ebele donc yango ba parrain esengeli na biso tosunga pe bilenge bozali kopona ba parrain choix na yo ya ba parrain ezala kaka pona mbongo te tala nani oyo ozali kopona azala parrain na yo comportement na bango efandeli na bango na kati na libala ezali ndenge nini est ce azali moto oyo azana bonzambe kati na ye azali moto wa okosunga bino na tango mikakatano eyaka non ne vous en faites pas oyebi na kati na kopaline ya des réalités mosusu biso ba parrain otoleka na banzela wana okokokutana nango okokopariner couple bazana problème moko spirituel na kati na mabota na bango tomonaka bilenge babalani mais na kati ya mabota na bango eza na ba problème moko spirituel eza na ba lien ya ba famille eza na makambo ebele bitumba ya molimo ezokota na kati na ba famille wana mais bino tango bondimi déjà kozala ba parrain esengeli kozala pe makasi sur le plan spirituel parce que bokomi ba responsable na bango spirituellement. Quand le diable a combattre bango, automatiquement, le diable peut combattre bino. Et ça va être tout le monde qui a parlé de à cause il y a ma fiole na bango, ou yo bango ba parine. Donc, ba koti na kati ya bitumba ya ba famille. Ba pare ba koma ba cible ya ba famille. Donc, eza eloko ya kosakana na yango te. Ki parrainage eza kaka te, bolati malamu, pare aza na jeep, bolati kitoko, asipote bino, alukeli bino sal, asaleli bino boye, asaleli bino boye. Nyonso toi ezali malamu. Mais tango bitumba ya molimo eyaka, lolenge nini ba pare on ba kosunga bino. Tango bitumba ya molimo ekoyela bino ba parrain lolenge nini bokoyeba na kosunga bilenge oyo ezali motuna oyo wapi nazali kotuna yango tomonaka lelo bandeko ba parrainer lobilobi kiparrainage ekoti mobulu marraine na fiel baza koloba na lisusu te parrain na fiel naye bazoyoka na lisusu te boyokani eza lisusu te kiparrain ekufi est-ce que kiparrain mpe ekufaka ba téléspectateurs ozolanda émission téléfemme na kolinga bopesanga eyalo na motuna oyo est ce que kiparrain ezalaka parrain ya kala marraine ya kala ezalaka bopesa ngai bobenga ngai bopesa ngai eyalo na motuna oyo donc yango toza koloba kocibler kaka te couple moko epariné bino parce que omoni eke baza na mbongo tala est ce que balongo bani na efandeli na bango balongo bani po ete botombe na makambo oyo tolobeli te awa et que parrain a komi kobima na fieur na ye ezali malamu te ndeko mama yo oyo tindaka mwana epai ya nani azala parrain
elenge mwasi, elenge mobali, yona nyoza ko cibler azala parrain na yo. Est-ce qu'à cause la mesure ya ko sunga bino pour avancer na kati na foyer na bino, ou bien à cause la mesure amema kimia na kati na foyer na bino, ou bien à cause la semer de troubles na kati ya foyer na bino. Na pokwa na lelo émission téléfam et sepela ki elo balikolo na thème oula. Na yebi ke o ezali introduction. Ba invité na ngai ba s'excusaki. Na émission na biso ekolanda tukoya babandeko pona kolobela toujours likolo na thème oyo. Isengeli to sunga bilenge. Téléfam ezali wana pona ko sunga bilenge oyo baza koluka kokende kati na libala. Lolenge ni bokoki kovanda na kati na libala. Libala ezali ndako ya esengo lokola tolobaka yango na emission na biso mosusu elekaki libala ezali malamu. Soki oleki na libala ya malamu, okokumisa Nzambe pe okozala une grande bénédiction mpona bandeko oyo bazali pembeni na yo. Mais soki okei na libala ya malamu te, libala ezali na carie dentaire, okozala vraiment pasi mpona basusu pe okozala na pasi mpona yo moko. Toyebi ke na nzela na libala bandeko ebele pe babungisi vie éternelle à cause ya comportement ya mobali, à cause ya comportement ya mwasi. Bandeko mingi oyo bazali encadré te mpona kokota na libala, lelo baza kobala par défi. Oza kobala mwasi parce que moni aza kitoko, obali mobali parce que moni aza bogar. Mais kati na ye bizaleli oyo ezali na yango, bozwi conseil. Est-ce que bozwi bandeko bakoko sunga bino po ete bofanda na libala malamu? Libala ezali nzela ya non retour. Soki okoti na libala kokanisa te ke lobi obalana. Bandeko bamesala kota l'émission téléfam, bolanda biso tolobela likolo na badivorce, likolo na bakonsekuence ya badivorce, likolo na makambo ya bachoix ya conjoint. Donc lelo tozolobela likolo na parrainage. Tokolinga bandeko boza kobalana, baparrain oyo bozali kopona, bazala en mesure ya kosunga bino po ete bovanda libala malamu, po ete lobi bozala pe témoignage pour la basusu, pour être bino pelo bi pour banda pe copariner, lokola ba parrain wana ba ba di copariner bino. Donc ba linga ka parrainte, ba luka ka parrainte pour azana mbongo. Luka parrain oyo azana mbongo, ayebi Nzambe, atambola kana kubanga Nzambe. Luka parrain oyo azana bon témoignage, azala pe modèle pour na bino. Yoko ki de luka parrain ou bien marraine oyo, soki oke kota le nanda okotie atondisi masanga si alangwe masanga okuti papa parrain si alangwe masanga aza kobeta mama marraine yo exemple nini yo kozwa ndeko na ngai libala ezali chemin à non retour libala ezali esika ya kosakana te libala c'est une vie yango ntango ozali kokota na nzela na libala ozali koluka koluka mosungi oyo tobengi na lopoto parrain bayeba koparraine bino esengeli koyeba pona nini yo zali koluka ba parrain wana soki ezali kaka mpona intérêt moko matériel me ntango bitumba oyo ya molimo ekómaka okozala na kokoso luka ndeko akokoparrainer yo luka couple bakokoparrainer bino oyo bazali pe na molimo bazali makasi na misolo pe bazali makasi mpo bakoki kosunga bino tolobi ke relation ya parrain pe ba fiene ezalaka relation moko réciproque ezalaka relation oyo ezali komema ba ouverture mingi touti koloba yango. Ndeko pe ba fiel bakoko mema une grande bénédiction na libote ya ba parrain tout comme ba parrain pe bakoko mema une grande bénédiction na libote ya ba fiel na bango. C'est déjà une famille tango ou parriné bana wana bakobi bana na bino tango bino bana ba parriné bino ba boti wana bakomi ba boti na bino yango tozali kote ya bilenge oyo molimi kokota na libala na likambo etali parrainage boye bakosala un bon choix pour le bio regretter te tozomona yango na ba sketch bato bazo sala ba théâtre kolakisa koma parrain aza kosakana na mwana ya mwasi oyo ya parrainaki koma elenge mwasi pe po mobali aza na makoki te ake kozwa parrain kaka likango na ye oyo ya papa abandaka kobima na ye avant ke akoma na libala ezala wapi bilenge basi lelo bilenge basi boza kobanga lisusu makambo te boza kobanga somo ya libala te tolobi bible ezali koloba ete libala il faut ezala honoré elenge mwasi yo nde esengeli honoré libala na yo elenge mobali yo mpe esengeli honoré libala na yo yo elenge mwasi yambo ya kobala yambo ya kokutana na mobali obanda kovivre na papa moko papa wana aza na mbongo
obima na ye lokola mwasi na mobali bo sopa na ye bazemi ata ko bana bato na mokili ba moni ba rote me bo sopa bazemi lelo nzamba sali ngolu ozu elenge mosi elenge mobali moko abala yo lokola moni ke papa wana za na mbongo ebele oyoko proposer oyazali futur epou na yo ke bozo a papa wana lokola parrain to banga nzambe to banga nzambe bozu lokola parrain aye ko parine na ebite loko soki ko koza la vraiment malamu na ebite loko soki ko koza la penda malamu yango tozo mona na bikolo loko na baluba basala ka garde fou na bango na biloko babengi chibau chibindi ba biloko bele pona ko sécuriser pana na bango ya bibali ba ko ki koza na raison quelque part parce que bilenge basi bozo na ngeza na makambu mingi ya kuku ko ezali koleka yo ke ko so parin mobali oyo banako bima na ye ya papa aya kopariner bino eloko nini amemi kati na libala na bino eske na kati na foyer na bino vraiment eza na bénédiction pe akomi komanipule yo akomi kopesa yo barandez-vous ozokende barandez-vous na parin ozokontinue kobima na parin okomi ntina kobota mwana na kati na libala na yo na parin ndeko tobanga nzambe oyo miso ya moto emoni te miso na nzambe ezali komona baparin tous à la bande de coups, ma botte à madame, pour la consonne à l'ingé ouyo, basako kota, katina libal, tous à la bateau, toko mime la bango, pèsemo, mais tous à la bateau, toko mime la bango, trouble té. Et ça va qui est monsieur Labino, téléphone. Téléphone n'a pas quoi l'autre linda qui tourne sur ces points. La lobby qui est à l'état d'introduction, n'a pas introduire. Thème royo tout au long ya moi royo tout peut pas que le bilango et le monde a invité mon sousou pour n'a pas que sunga bilenge basi pe bilenge mibali ou baza kolinga kokota na kati na libala na sepeli na bino nyoso bolandi émission téléphone na pokwa na lelo na kozela ba pelle na bino oza na expérience oza na solo oza na question moko ya proposer par rapport ya thème royo d'exploiter na pokwa na lelo Benga biso numéro à maman Noëlla iza na ba ya ekran yo Benga biso toko ya no la yo pe na ba invité toko za na bango toko e ba na ko approfondir lisusu likolo na makambo oyo toza ko ebisa bino émission na bino téléphone le kaka chaque dimanche à partir ya 19h de mozota la sucre la diffusion na ngolo iza kaka chaque mercredi à partir ya 14h30 na introduction ya émission na biso to lobela ki likolo na livre moko oyo mosali na nzambe mama Sarah Hortense Tshibambe ayebi na kokomela biso livre oyo ezali pe kopesa bwanya na bilenge basi na baserviteur tout servante oyo nyonso akosomba livre oyo vraiment akopambolama parce qu'il y a des bonnes choses oyo mama Sarah ayebi na kolobela livre yango tolobeli yango ezali gratitude éternelle ba mama Sarah azali reconnaissante azali kokumi sanzambe vraiment na oyo nzambe asalelie soki osombi livre oyo kozala beni tolobi soki olingi kozwa ngo awa na Kinshasa ezali na avenue Lusambu numéro 1 bis na commune ya Kitambo pe numéro nango moto oko kokontakte mpona kozwa livre oyo gratitude éternelle ezali na numéro 09 92 42 63 96 benga numéro oyo bakomemela livre esika nyonso oyo ozali soki pe olingi ozwa version électronique okoti na Amazon oluki kaka internal gratitude wana ezali na anglais bandeko bayebi anglais malamu bokoyeba kotanga yango malamu internal gratitude okokuta yango na Amazon eza déjà disponible vraiment tosepelaki kosolola na bino na pokwa na lelo tika ete nzambe apambola bino nazali kopesa merci na balandi nyonso ya émission téléphone mpe napesi merci na réalisateur na ngai napesi merci na bacameramen na ngai nzambe alola apambola bino vraiment on est ensemble mpona épanouissement to kokende liboso ya émission téléphone yo oyo ozali na produit na yo olingi mpe tolobela yango benga numéro ya mama Noëlla eza na ba ya écran tokoyeba mpe kolobela
produit na yo. Na pesi kuku na molonga ni nangai, pasteur Pierre Chimanga, pe na pesi mbote na apotre Israël Ifande, pe na communauté la bonne parole mobimba oyo bazali kolanda biso na kokwa na lelo Nzambe apambola bino na bosalité kopesa église corps du Christ mbote ba onyoso bazali kolanda biso. Soki Nzambe azongite tokutani malasima. Tika Nzambe apambola biso. Ciao.